Famille eza problème te, famille akoprotege eya problème te, mais famille ozala limité. Donc wana esukaka na kuludimba. Soki so lelo bateki ndako ya Irano, okozwa nini? Eloko te, ni communauté de bien, ni okozwa nini? Kasi yo ozwa nini? Loba eloko oyo. Eloko te. Obenga famille bango bafo basala neti. Ok. Et puis bafamille africain otemele bato baluka. Nani baomona monene na miniature na babetise ya boye. Ça dit beaucoup, hein, Kelon qui mimi très sage. Est-ce que bana bazo bana pe bazo sepela? Parce que là bino bozo sepela. Papouche, papouche, ya bonne idée. C'est ça. Ah, en fait, kuna baole. Ezaka nde bongo. Mais ah, eza na fête. Papouche yo na kota bato baole. Batuna bebe sa bufela mobali ayebisa bino. Mais bokenda. Ouais. Fête yango. Fête. Esalamaka mpe. Ezala. Le cameraman, il chassait du massimo. Mais bana bazalaka te. Otumbola oya oya obeta lisolo yango. Oyo eza premier épisode. Bana baya te mabe yoki bana papa na bango mpena bana bato bazala te. Oya akobimisa aboko mosimba ye botinda ye te alobi azalaka chasseur image chasseur image ye moto azalaka olingaka bavideo ozwaka mosusu etika na telefone papa et puis moto ano surveille bato tout wana na telefone ok bafilme te c'est moi. Oh bango mokosa ngo bamona ti bana bayaka na bato na batelefone donc ezali na porte ntongo okota na porte te na porte ndeni ngamona so namona basimi telefone na ye. Donc omona ane nasala service wana bien. Ok. Place na mobali papa aza na service parce que là bapesi nga service wana nasala yango bien, otala naobango te po soki obeti nake na futi mbala moko na famille X na famille Y basu contrôle na bainvité bayaka na basu contrôle na nga naotala bango Y naotala bato ebele mpe baya te. Ok. Presque ebele na maka oyo bazala te. Bakomele mpe bazala te, bakomele bazalaka. Mais bana nde baya te, bana bato papa na bango nzambe. Mama ni ye mama na ngai nalandaki video na ekomelaki nga vraiment koloba mama ozoloba, mais po comprendre ke Mésopotamie eresisaka na ndako ozolobela makambo déjà basi bayebisa ngai yo ke faites attention na nini makwakala. Ok. Donc omoni ti oyobi tosololaka tosolola bavideo oyo. Ok. Lelo nde olobi likambo yango. Bavideo oyo atindelanga na nango po ekosa po kotikela, mais je ne pense pas ke ngai ta na eloko natonga naloba loko ezali so eza kotya. Voilà. Mais oya nango kaka kopesa impression moko. Ndeti eloko eza. Ezali te wana yango te. Ok. Wana kaka bavideo oyo otindelanga po oyebi bavideo otindelanga eloko bato bamatisa na miniature. Olobi. Wakanda. Eloko na ye te. Ya bato bamatisa na miniature. Eloko yango ezala ye te. Bomoko lelo bomoko kasi bomoko ya bacomédien oyebi yango. Te. Ekufa te la reine de Mésopotamie. Apanzango. Ok. Barine banda osalama panzana oyo ezalaki plateforme moko boye. Lelo soki mpena makambo wana na vision makambo wana ezalaki lelo nayebi te so bakomi bango koyoka bango balingi bame kosolana nayebi so balingi osala. Mais lokola la mère des opprimés ya Mésopotamie ya ye akendaka mosika te atiango ba pa ya fai na bino tuna. Akitaka mpe asalaka ye ngai nabelelaka ye o nzambe oyo ngai nabelelaka yo shwa mashia o ntango mayele esilaka nabelelaka yawe o. Papa na ngai akitaka asalaka bamimonisaka ye bomakomi nelobi maudit soit l'homme qui se confie à l'homme epolaka te o oh. Moto ya mokili akoki kolaka ngai lobi mpe awangani eh, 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 kumama yawe kumama kumama na yo ah, yesu mobondeli na ngai nzambo okamatanga na putulu opesinga ntina na miso ya bato kumama na yo makasi na ngai yo kumama na yo natalela bobele yeso kumama na yo. Flat Hotel Liseke, c'est la qualité. Flat Hotel Liseke, c'est la différence. Flat Hotel Liseke, c'est la supériorité. Et voilà, merci beaucoup à tout le monde, merci beaucoup à tous les Abakouk et surtout beaucoup plus ba fanatique na biso ya Clé Média Télévision. Ba bonjour na bino, ba bon début de la semaine, lelo mardi, toza wana et ainsi que elongo na tonton Gelor, tonton Gelor Kimbimbi, Kapia, l'homme de Parapara, balobi Mésopotamie, hein, l'homme de Mésopotamie quoi, bapotana bapotana biso tozaka wana focus na SB, tolobi objectif ya liboso boso ya liboso ezalaka mingi mingi kokonsome bafilme na biso, kokonsome baproduit ya SB. Message ezalaki wana na kati, ezalaki mpona polémique te, mais lokola eza titre ezo accroche na babétise na bango, ezosala lision moko te na sila. Sila atiaka titre mpona kosepelisa bayi mboka oyo balingaka cinéma. E tomoni mpe na ngambo ya mobali ya soso, film ya kitoko oyo tokonsome yango na lesa bacoup de l'SB. Tata na mama baza kaka bato moko parce que bango nde basali famille. En tout cas, biso tout tokonsome bafilme na biso na tous les deux chaînes. Et merci lisusu na babakuku bazozwa temps ya kopartage, kolike, balingaka biso na baémission toyaka nango. En tout cas, toza na tonton Gelor, bobongisa fauteuil très kitoko mpo ya kolobela li tozosala analyse. Baye nyonso bakolanda biso, mama Fina Beton, merci mama, merci na geste kitoko osali biso, reconnaissance yango wana. Balobi moto ya malonga bayebaka ye na bilembo. Tozwaki koli, en tout cas esali esengo na bato tu oyo balingaka biso elongo na tonton Gelor. Tonton Gelor, bonjour. Aspect ebiki abakuka saliteraka te. Olobi oh ndenge mpona omona bachurch déjà na miso, déjà mambo ekomokende na ndenge arutucha. Mama Fina Beton, merci vraiment. Yo sungaka te mpo bato bayeba nga nde lelo. Merci na geste, c'est comme ça boye, eza vraiment bien. Soki bato ntoyeba no bango na bakoloba. Merci à vous, mama Fina Beton, olakisi mpena ke oza béton abaku. Mama Maria Fina Beton. Mama Maria Fina Beton. Voilà. Abaku certifié. Merci. Vraiment. Tote wana lulinga yango nazosolo merci. Mais sikoyo omoni nangi nasepelisa bandeko lelo, émission lelo ngai na tonton Gelo tosala yango na tosala yango na format ya Kapia. Bato baloba oh tonton, tonton Gelo kajouaka nde boye. Ngai lelo nangi nayambi en tant que Kapia, mais tobeta masolo lelo tonton Kapia. Nayebi te so na ngambo nango kozala d'accord na yambo na style ya Kapia, bato basati vraiment ke te ozalaka na scène, ozalaka kaka te mpona koloba boye, mais na cadre ya scène mpe tokosola na biso. Oui, tonton Ira, nous avons la raison. Oyebi mpasi eza donc tosola na biso kaka boye kimimi Kapia. Oyo oza nango mposa wana, bato badécouvrir po biloko oyo bawelelaka esilaka te. Et pardon, biloko bawelelaka te esilaka te. Donc soki ozowelela, soki oyebiki kosila na kozanga bandebani, Kapia na ngai eza kaka eza na poche efani. Jour espace emonana déjà, faut découvrir ke oh, azalaka mpe Kapia. Po Kapia na Chiluba olakisa mote. Voilà, ozo comprendre, baluba nyonso tu mote vraiment yango olakisa. Obe eloko ngo ezongeli nga to moi manete na ndenge ozotala nga na se wana. Yango omoni yango na biso ke beta te ya moke papa. Te, tosola na biso kaka. Na ndenge arutucha. Nayebi ya tokende na ndenge parapara, ndenge mama yeke, parce que nde eza boye, ce qui est rare est cher. Nayebi ke posa ezalaka bongo. Ekobanda deya bafilm ya bali ntango na otya oyebisaka so beta te, ene obeta natali yango oyo te, likambo yango oyo. Donc voilà, loka toala casquette oyo, tosola makambo oyo, tokende yango po bato bayebi ke naza acteur, baza bato mpe bayebi te ke naa yango. Neti bato oka baprésident Yoshua Ngondi na Canada elongo na mama Kati Kanik, tobosanaka te, bazalaka mwa clique moko ya bato moko tozangisaka te na émission boye, tomonaka mama, voilà. Bambote ebele kimimbi. Et puis nabakisi mama na biso ya GTTV, mama Bakuka Ntongo, mama Gina, merci mpe na geste, bageste yango babakuka ekomosalanga mpe saturation na ndako, mais tokoboya mpe te, eza faute na bino te, motema bolamu na bino. Mama Gina na Canada, bozalaka elongo na mama Kati Kanik, bozalaka na baprésident Yoshua. Nazwaki mpe koli, esali ngai mpe sengo. Mais Tatu Kapia, Tatu Kapia, bato ebele bazoyoka lelo nkombo Tatu Kapia, bakozonga na bafilm ya Jolie Yasmine, tout consort, boyebi ye ye. Na profite mpe napesa yango te, présidente na ngai wana Jolie Yasmine. Ya vrai vrai. Oh mais oui, ya vrai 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 vrai. Ye ya décevoir yo te, ye asala babiloko badéception te. Badéception euti place nini? Po bowumela, bovanda sans likambo. Toyoka eza Yasmine te, Jolie Yasmine, déception eza ye te. Voilà. Donc apparemment nde basi ya pembe baka na déception. Ok. Bacouleur ezalaka mwa oyo éclairaka wana, baka na problème. Donc déception ezala mingi te, nde ezala soki mpa bato bazala mpona mwindu mpona ezala bango trop. Po baza na molili, il faut bamema bato na molili. Voilà. Donc mère, vraiment merci beaucoup, mosala osala yango kape oyo naza ensemble. En tout cas, eloko yango esoni kitoko, la déception n'est pas Jolie Yasmine. En tout cas, nasepeli eloko wana po tomona mpe te mutu moko abima na etando, aloba tout consort oyo Jolie Yasmine adécevoir nga na likambo boye boye na boye, totikala komona yango te. En tout cas, félicitation ya mama Jolie Yasmine, bambote esika ezwami na mikili ya poto, ezosala esengo ebele mingi na mama Zozo na Inde, la mère des opprimés. Tobosanaka te mama Elimbizi, hymne national, mama Françoise, merci mpona baconseil ozopesa biso, mama Bobeta Bakuku na Ngola, Edwige Mavungu na Ngola, boza mwa ebele mpo bolingaka tonto Irano. Bocontinue toujours kos'abonner na Clé Média Télévision, on est là, tokosalaka mosala ngo bien ndenge kaka boye olingaka. Omonaki mwa temps moko moko ezalaki, mais toza wana toujours ensemble. Et puis bozwi déjà programme ya Michou, hein? Programme ya Michou déjà bientôt là, tokozala wana mpona koluka kokunda papa. Donc programme esi ebimi, bomoni na baplateforme et tout. Donc c'est ça, oyo nyonso oza na besoin ya koyeba adresse ya Michou, tala kaka na programme wana na page mpe ya SB, okomona programme ya Michou Mbembele. Voilà, gelonki mingi, tokende na biso na kosisa, tokota na mama likambo ya lelo. Mama likambo ya lelo toyeli awa eza likambo ya basortie médiatique. Lisolo ya Bijou, Bijou pa ye, tomoni Bijou aye na sortie médiatique mpona kotangela eloko na eloko na nkombo nango, atangi mpenza Bela Vie, alobi Belinda. En tout cas, tout ça babêtises nyonso bokotyola nga, pourquoi bokobwakela nga mbwakela, mpona nini? Pourquoi kos'attaquer na bato nyonso tant que tozoyoka kimia na makambo ya théâtre? Tocomprendre moto abomi théâtre yeyo. Mésopotamie, Mésopotamie. Est ce que Mésopotamie yango ntina Bijou, Bijou aye na ye comme invité? Mésopotamie, ma Bijou, mama na nga, comprendre te que moto wana aza moto ya Mésopotamie. Bomoko lelo, bomoko kasi bomoko ya bacomédien, oyebi yango? Te. Ekufa, la reine de Mésopotamie. Apanzango. Esashoka ye mama. Ok. Barene banda osalama nde panzana. Oyo ezalaki plateforme moko boye lelo, soki mpena makambo wana na vision, makambo wana nde ezalaki lelo, nayebi te soki bakomi bango ozala koyoka bango balingi bande kosolana, nayebi te soki bango ozala. Mais lokola la mère des opprimés ya Mésopotamie ya ye akendaka mosika, tata oyo ba ya fai na bino kuna. Dosiko nyonso ye azoleka, baprinte ne kaka ezosala mabe. Biso tonosala likelemba, Mésopotamie ekufa mpona likelemba. Ntango moto ana mbongo akoti likelemba, bato basansaka bango, yo ofuta biso mbongo, ofuta biso, tosala yango likelemba. Na yo kokoti oh, ah, tika bongo. Ekufi. Bino na bino batechnicien bosali likelemba na bino, ye moko susu patron na bino akoti likelemba yango, apa ya panzi bino. Ekufi, esili bo, azo na résultat te yango papa. C'est pas pour rien yango nomonaki no akoya na ye bacontrat na bato banini tu ezaka su te. Oh. Aza content na nini? Mais sikoyo tobetano lisolo ya liste nango, asalaki liste po liste likambo asi liste mpe tomoni babakutu te. S'il faut dire vrai, Major Zolozolo azalaki na barelation mpe azalaka toujours na barelation na bacomédien nyonso, mais toremarquer c'est comme si ezalaki fête moko ya famille libota kaka, bilo moko bongo. Po soki bazwaki part moko kuna oyeba te. Ok. Eh, po soki bango bazwi part bato mosusu bayaka te. C'est ça. Yo ozalaka na mata ozalaka na fete ya Siana. Te. Yo ozalaka na fete ya Siana. Nazala te. Ozala te ozala libala Siana. Natolobaka ekotere ezalaki déjà tricage ezalaki na mariage. Nayebi ata Siana ngo lisusu. So yo ya ya soki major asala na ozoluka bilongi mosusu ndenge nini. Eza clair. Neti nga namoni yango na telefone namoni kaka Siana. Omoni kaka mama fete ya Siana. Namoni mama fete ya Siana parce que ya bato bakosala na bato bakosala te. Mais mama Lea fe lisusu akokotela buzoba oyo vraiment ata yo moko. Bella Chola kuna abwaka mbwakela atala miso mabe mama Lea bokotina makambo oyo vraiment. Okoloba mo liloba na makambo yango. Ah, soki naoloba mama Lea hmm. en tout cas nayebi na makambo ya Mésopotamie te. Ok. Nayebi na makambo ya Mésopotamie te mais hmm. kotala kaka geste parce que toa ba réalisateur hmm. tokotala et puis euh, na ngai déjà na milieu tozali na feti bongo na motu et puis na makanisi kamera ebandeko ya kotambola partout vraiment. Donc geste tout eloko nyonso ngo osala il faut ozala oka prudent mpo oyebi ke toa na terrain moko boye déjà pana para ezali. Donc ntango moto azondima acte to eloko moko ya kosala boye hmm. makamera eza partout c'est que abi je m'en fous. Neti ya video kotia boye wana eza kutu kamera ya bato te ye moko mpenza atia mpe boye. Yango te asali bongo eza message akopesa fort na bacommunicateur. Kupa ya monoko na kwe. Yango nga mpe nayekoyebisa bino bacommunicateur hmm. bokende na bino aosala mosala na kitoko mpo oyo ye asali eleki oyo bino kosala. Mais Bijou mpe alobi Bijou alobi ke kikala na bango na kiprésent na bango ya ye eleki kaka. Akenda na ye poto te mazaka ngomba ya Kilimanjaro. Ok. Sur la reine ngomba ya Kilimanjaro. Akoleka pe na beauté. Hein? Ngomba ya Kilimanjaro. Akoleka pe na beauté. Ngomba ya Kilimanjaro bijou la reine omona wana. Ama ko poussière te. Ye ba ko poussière te. Aza pembe na molili omonana. Ok. Ngomba ya Kilimanjaro ma bijou la reine. Na travailler na ye na yebi. Bazala bango pe conseil ke bijou la yebi bango te. Na bien hmm. social. Ok. Eh, soki apesi ya oloba na ye te. Tournage na ye mingi okoseka okosala moto akosala pimisa ofio. Ok. Ya Pepsoda. Oui. Mm. Ngomba ya Kilimanjaro. Eza pe. Donc ndeko bozwa bilamba bokende bino boye eh, mama apekisaka biso tofinga. Mm. Mais nde na bona yebi ke bapekisaka moto eloko osala. Mm. C'est bon, osala. Mm. So ya opekisa bino oyo asala ya boezali. Ah voilà. Hmm. Omoni lokola bozali te na fete wana bomoni nde mama. Seke papa amata neka miniature na papa amataka neka amataka miniature papa. Bon mama amati bo papa amata te. Amata. Mais faut faut oza pour oza pour amata. Oza pour papa amata. Eh oza pour ah ba matisi ba tuna fina. Yo ah, voilà. Ba ba matisi matisi ba. Mais ba matisi na bango ye pe ba besa te. Ngapi na matisi. Bo bato ba matisi matisi. Oso omoni ba matisi kasi. Déjà si namoni ba matisi. Osepeli yango te. Osepeli yango. Nasepela nde. Ça va? Osepela eloko ya bato bamatisa na miniature. Hmm. Ah, olobi? Wakanda. Oh, eloko na ye te. Ya bato bamatisa na miniature. Eloko yango ezala ye te. Yo ozalaka banki te kimbimbi. Tosepelaka na yo papa. Jésus. Jésus de vérité. Totilaka olobi? Yayo. Yeye. Yayo. Ndenge elobaka. Fete ya kuku. Yo moto filma, babi yo moto filma. Ba image oyo faut bimisa ba photo. Babi yo moto filma. Ezala pe ya solo. Hmm? Oyebi ata l'État congolais na biso. Hmm. Vu que ba makambo mabe ba nini ezoya hmm. aya amema biso na ba sûreté moko. Hmm. Lelo naza en vie nabota bana nakoki mpe naye nabali mwasi hmm. mais faut mwasi nanga aza protege. C'est ça. Na famille voilà na réputation mpe lisusu. Mais protection wana toyaka nango wapi? Si na l'État. Ok. Donc l'État moto akoprotege biso. Famille eza problème te, famille akoprotege. Eya problème te mais famille ozala limité. Na wana esukaka na kuludimba. Soki so lelo bateki ndako ya Irano ozwa nini? Eloko te, ni communauté de bien, ni okozwa nini kasi yo ozwa nini? Loba eloko oyo. Eloko te. Obenga famille boye bino bozalaki bango bafo basala neti nini? Ok. Et puis ba famille africaine otemine bato baloba. Na nde baomona monene na miniature na ba bêtises ya boye. Ça dit beaucoup hein, Gelo Kimimi très sage. Est-ce que bana bazo bana pe bazo sepela? Parce que là bino bozo sepela. Papouche, papouche, ya problème te. Bana pe côté. C'est ça. Ah fête. Kuna baole. Ezaka nde bongo. Mais ah eza na fête. Papouche yo na kota bato baole. Otuna bebe sa kufela mobali ayebisa bino. Mais bokenda. Ouais. Fête yango. Fête. Eh, nakenda. Esalamaka mpe. Ezala. Le cameraman, il chassait du c'est moi. Mais bana bazalaka te. Bana batikalaka kuna, bango basalaka fête na Donc mokolo baotumbola oya oya obeta lisolo yango. Oyo eza premier épisode. Bana baya te mabe, yoki bana papa na bango mpena bana bato bazala te. Ese na mida baza bazokanga esalamaka nde bongo, bana bayaka te, bana bayaka te. Bango bakokata bakata eloko azalaka mpe banki te. Asa alobi vérité, azala soki bomeki oya akobimisa aboko mosimba ye, botinda ye te. Alobi azalaka chasseur. Image. Ye moto azalaka kolungaka bavideo, ozwaka mosusu etinga na telefone. Papa, et puis moto ano surveille tout wana na telefone. Ok. Bafilme te, c'est moi. En tout cas, émission esili, émission esili. Botuna nga te te, tonton, continue matière yango eye te. Tonton Gelo azalaka mpe na baba baréserve mosusu. Tolinga tolia ndambu ndambu, tokolia nyonso te. Soki boye aye na bapreuve ya bavideo, aza nango na telefone na ye. Ngai na ye si tomoni yango na ndenge bana bazalaki te. Libala ya papa, bana baza te. Aposo ya kotionga bino bosaka na madilo Fally Ferre ya lelo wana, yo rcr wana na soki na mvunda, soki na kimpesa bino, eza kaka problème te. Merci Gelo Kimbimbi. Tosisi mpona lelo, tolia yango ndambu ndambu. Baoyo bakolia na mbika bakolia, baoyo bakolia mpe na kwanga bakolia, nayebi te. Tosisi mpona mokolo ya lelo. Eloko nini okobakisa ya suka mpo tosilisi? Et puis bambote na bato tu balandi. Oh, bango mokosa oyo amona ti bana bayaka. Nalaka mpe na surveilla bato. Na batelefone, donc ezali na porte ntongo okota. Te, na porte te. Na porte ndeni nga mona oyo na so namoni basimbi telefone na ye. Donc omona ane. Nasala service wana bien. Place na mobali, papa aza moto ya service, parce que bapesi nga service wana, nasala yango bien. Naotalaka naobango te, po soki omeki nake nafundi mbala moko na famille X, na famille Y, basous contrôle na bainvité bayaka na basous contrôle na nga. Naotala bango ba lion aigle, naotala po bato ebele mpe baya te. Presque ebele na mwa baoyo bazala te. Bakomele mpe bazala te, bakomele bazalaka. Te, mibale, misato baza, bazanga. Mais bana nde baya te. Bana bato papa na bango. Nzambe, émission esili. Kimbimbi, mwa liloba suka mpona émission lelo, parce que eza ya liboso mpe ya suka te. Et puis mwa dédicace na bato balandi. Toujours kaka toyebisa na les abakuku nyonso tout, en tout cas vraiment bokonsome ka film, focus yango wana, bokonsome film. Mamisa ya likolo, po mamisa otya bango trouble, mamisa apesa bango mpasi. Donc mamisa osala mosali bien, asimaka tout, alinga oyo ye ndenge azaleli, azalela, azalaka bongo. Eza teke asali likambo na kutu, ozo comprendre yango. Ozomonaki lelo oyo tokomi koyebaki oyo manga, oyo avoka, oyo ya nini, oyo po liboso tande koyeba te, tokotali na confusion. Voilà. Mésopotamie oyo faut botika, bandeko nanga. Mésopotamie bosala yango te. Mésopotamie faut totika. Ndako eza ya makambo ya Mésopotamie. Ngai neti mama ani makwaka, mama ani ye mama na ngai, nalandaki video na ekomelaki nga vraiment koloba mama ozoloba. Mais po comprendre ke Mésopotamie eresisaka na ndako, ozolobela makambo déjà basi bayebisa ngai yo ke faites attention na ani makwakala. Donc omoni ti oyobi tosololaka, tondosolola bavideo oyo. Ok, lelo nde olobi likambo yango. Bavideo oyo atindelanga na nango mpo ekosaka mpo totikela ye, mais je pense pas ke ngai ta na eloko natonga naloba lobo ezali so eza otya. Mais oya nango kaka kopesa impression moko. Ndeti eloko eza. Ezali te wana yango te. Wana kaka bavideo oyo otindelanga, oyebi bavideo otindelanga. Je pense nde atindelanga bavideo yango ezalaka ya makambo ya V double. Ye moto atindelanga, atindelango soki bajuju. Voilà. Bijou la reine. Eh, mais Juju. Ah, Juju, Juju. Il y a Juju, voilà. Yango nani eza te. Yango nde tosolola. Ok. Nayebi nanga te soki osolola nini, soki mpe mbongo eh, nasengaka yo mpe nayebi nanga su te, soki opesa mpe te, donc nayebi mpe te. Donc mama fana na yo, loba makambo esengi oloba. Naza mpenza eloko te po yo poza eloko te, po yo ti ozoloba bongo. Nayebi te soki oza na 1000 dollar eloko ya kini ekei, po neti yo kolima oloba wana, il faut omérite, omérite 1000 po baninga bazwa. C'est ça. Baninga mpe nazwa 1000 elongo eke poto, asombela bana miliki, aboti mwana ye, asombela, batindi ya mwana. Nayebi te soki oyali ozozwa ya, soki ozwa te, zwa place oyo ozwaka, esali mwa bien. Voilà, na profite napesa mbote na mama Edwige Kabuku, trois fois star, Mandoi Mandoi, bipa ozali, bambote ebele. Nabosani yo te, Falone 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 Mondele, mama na vainqueur, mais ozokana te. Nayebi so makambo yango eza ndenge nini. Donc naza apa, tonton Irano. Voilà, c'est ça. Tobandi mpe na production, tonton Irano abaki kala te, tobanda basérie si tobandaki yango. Donc tonge toza mpe na mbembele, bacondoléance kano ekomelaki biso, Michu mpe fala jouer. Donc c'est ça quoi, tobandaki déjà nana Amelia, tonton Los, tokende yango progressivement, tonton Omar, tonton Kimbimbi mpa ozala film déjà se ebandaki. Donc tobandaki yango na cadre mpe ya kitoko, bomonaki déjà. Petite sœur nanga propre, petite nanga ya palais, abakuti certifié, abengaki kutanga ye na kekoli, abengaki vie, nabengi yo na thème émission na yo abaku. Mais mwana wana abenga, totourna bafilm epa na bango na lupango na bango. Babakuka basako. Vraiment. Il y a d'autres films oyo ezala na Belaki, totourna yango na baloja wana, totourna. Opesi basite yo mona mpasi, bakokabola basoso lupango na bino.